Nalembi, nalembi, nalembi. Jérémie Kabamba voya naza étrangeté. Jérémie Kabamba naza belgité. Nazali américété. Nabotami na mabele ya ba congolais. Nabotami na mabele ya kimpavita. Nabotami na mabele ya kimbangu. Nabotami na mabele ya papa Cheni Tshisekedi. Wapi trandeza ya litio papa Cheni Tshisekedi abunda. Wapi litio ya papa Tshisekedi. Pona démocratie. Ou apilite ya papa Tshisekedi. Pona état de droit. Le loba politicien congolais to okufa lo kwa banyama. Et lobe la bino e lokote. Drapeau ya congolais sambwe na bamboka mususu. Congola sili valeur. Ba politicien corrompu. Ba pasteur corrompu. Na yebite peuple congolais koma lo kola nyama. Makila ya beni ezo sopana. Makila ya batabuke ezo sopana. Atandenge na olo baboye. Na yebi ke lobi na otika bananga. Ba obomanga paske na o defendre mabela congolais. Ba politicien parti ya lelo. Bo soki boza solo. Ba politicien congolais soki boza solo. Bo banda kola kisabiso bi loko bokota na ngona politique. Bokota na nini lelo bokoma na nini. Lelo botongi ba villa. Kaka groupe ya batu msusu bazo resir. Misusu ba mona pasi. Na lati loko la congolais. Na lati loko la tribu nanga. Tro se tro. Makila este leki. Makila rosimu kende kendo kwa nyama. Makila shebeye kendo kwa nyama. Makila pastel lukuse kendo kwa nyama. Muze, baboma elo kola nyama. Wapi molimu wa kimbangu. Wapi molimu wa kasavubu. Wapi molimu wa mobutu. Wapi molimu wa papa Tshisekedi. Boya bo defendre biso tozo kufwa. Wapi bankoko. Mabele ya kongole to sambwe. Kongole asili valer. Likola ba politisye ya fo. Kongole asili valer. Likola ba politisye korompi. Likola ba pasteur korompi. Kongole son notre héritage. Congo, c'est notre héritage, trop c'est trop. Nous défendre le drapeau congolais, nous congolais solo. Nous défendre le congolais, nous politiciens qui sont là. Les députés, nous sommes votés, nous sommes là. Les politiciens congolais, nous sommes là comme un star. Nous sommes là musicien, nous sommes là comme un nom. Nous sommes là qui sont là, jeep. Wapi peuple, intérêt peuple. Na Congo, nous sommes là comme un cuisse. Na Congo, nous sommes là comme un mipanti. Na Congo, nous sommes là comme un mouango, nous sommes là dans la chambre froide. Na congolais. Mbisi ya biso moko to kokolia mbisa maite. Ndakale uta na kasai to kokolia ngote. Babito yoto kokolia te paseke lekisier. Eske na mboko bakonji baza. Nani ya koza loko la Jonas. Oya kokweya na mai. Po asisa pwasi ya Congo. Wapi Jonas. Oya kokweya. A se livré pour peuple congolais bika ba kondi corrompi ba pasteur corrompi des églises corrompi na lobiango na zo sakola soki ba pasteur a Congo to lo ba vérité te ke ba kondi ba mabe soki ba konza congolais bo reconnaître te ke boza mabe nzamba kimpavita nzamba kimbangu ya kasavu ya mobutu ya muse ya Tshisekedi 32 ans ya liti mais lelo liti na ye komi éparpillé mabela ba congolais e go ganga. Tolembi makila. Tolembi makila na este. Trop c'est trop. Soki Jonas azakwe na maisi si abiso bitumba este. Si si abiso bitumba beni. Si si abiso bitumba goma ya bukavu. Trop c'est trop. Congolais azayanga. Congolais azetrangete. Na Brazzaville ba boma biso. Mais lelo ba Brazzaville ba zalaka mtasala bango elo pasate. Bangole ba boma biso chaque jour. Mais bangole ba longwa mboka ba pauvre ba yo koma ba riche awa. Ba congolais na Angola ba zakala kimiate. Ba congolais na Brazzaville ba zana kimiate. Congolais tellement mboka na biso za munene. Motema na biso pe lata munene. Mais toko lingate ba epeyi musu ba sakala biso. Na zolo ba na ba Rwanda. Rwanda ya ba Rwanda. Congo ya ba congolais. Rwanda ya ba Rwanda. Congo ya ba congolais. Omoni makilo bo sopane. Omoni de la kati. Makile sili. Soye bo continue. Retour et zongi rabino. Nzamba kimbango omona. Nzamba bakopa zomona. Merci. Merci. Merci.